Suivez chaque samedi à 21h juste sur la Santé Radio Télévision Sarah TV votre émission La Découverte. Ezopesama mpo na kotalisa bino makambo oyo bino boyebi me boyebi yango malamu te. Mbote balandi ya Sante Radio Television, eza bongo ndeko Marlene Mboma na emission na bino toyela bino ya sika la découverte. Donc euh, emission oyo ezopesama na kati ya site touristique intitulé Stamio Safari. Donc Tamio Safari juste euh, na kati ya Mbanza Ngungu mais oleki Luvaka moke selon l'explication et puis euh, village Casino opusani moke okoti na droite na yo okoti na droite na yo o avancer moke donc so oza déjà na entrée kuna opusani mwa moke mwa ngomba moko eza wana omona déjà ndako et puis na peinture donc euh, eza bongo mbote papa mbote na bino mama Bon, nayambi bino nanu malamu. Awa toza na territoire ya Mbanza-Ngungu, na ville ya Mbanza-Ngungu. Toza justement euh, à 200 mètres ya route nationale ya macadam na biso, route nationale ya Matadi. Toza à 5 km ya ville ya Mbanza-Ngungu. Oyebisa biso kombo na yo, identité no complet. Eh, nga kombo na nga Nogelvin Mpila, a toza précisément na site Tamio Safari. Uh, eloko nini bozobombela biso oyo eza ya, ya motuya? Eh, pona sécurité na site Tamio Safari, en tout cas pour vous assurer sécurité eza vraiment très bien. Et puis eh, pona ba surprise, toza na ba restaurant, euh, bar, ba chambre pe pona bato balingi ba se reposer même pendant 2 heures, 3 heures de temps même pe bato baza de passage alingi apema pendant quelque temps, ba chambre eza disponible. Kombo na nga Dorian, toza awa na site na biso na site touristique Safari Tamio. Toza awa na kati bon toza no loin à 5 minutes ya Luvaka. Donc pona ko retrouver biso eza tout simplement oleki la borne okiti na se oleki entre Luvaka et puis o continuer oleki Matiefula okiti casino tout po okita na Nzenze et puis toza juste na entrée so okoti oko retrouver biso wana. 5 km ya Cercle Onatra na précisément na village Nkama. Village Nkama ezali vers casino. Pona bato nyonso baza na posa oya pa na biso, itinéraire eza très simple. Donc soki oza na Mbanza-Ngungu na station Fina otuni kaka village casino eza justement à 5 minutes ya village ya, sta, ya station Fina. À partir ya village casino nde otuni Kimpati. Ere otuni Kimpati baza kotika yo ti na esika tozali. Alors esika tozali eza site touristique oyo tobengi Tamio Safari. Site touristique oyo ezali site moko ya sika oyo idée nango to conception ya idée eutaki na manque de loisir na kati ya Mbanza-Ngungu. On t'invite à profiter de la vie avec la fille. Entre temps, côté Zoom, toi na aigle et puis euh, na perroquet, mais serpent azali, singe pe azali. Et tant que jeune, et tant qu'entrepreneur, tomonaki ke bato ya Mbanza-Ngungu mingi pour s'amuser, pour nager, pour se détendre en famille, pona ba formation na bango, pona ba logement na bango, un mois aza na posa limwa na ye akende ko loger ailleurs, bazali mingi kotala ba mboka mosusu mosika ya kati ya Mbanza-Ngungu. Alors biso tozwaki idée wana nde omoni conception ya projet esalemaki mpe lelo tozali na faisabilité to réalité ya projet wana na kati ya Tamio Safari. En tout cas, maman no Gelvi, euh, touti oyoka oyebisi biso boza deja na ba nyama awa mosusu eza na nzela ezoya mpo na ba élèves. Baétudiant baoyo baza na mposa kodécouvrir zoo, kotanga un peu, baosala lolenge nini? Pour l'instant, na genre neti ya promotion, entrée eza gratuite. Mpona makambo mosusu, so baye ande bakoyeba yango. Mais mpona bana, toinvite bana nyonso, même baétudiant, baétudiante, to surtout kota bana. Bana misusu bazalaka na classe, bazwaka kaka, bamonaka na badessin perroquet boye, me na amona yango te. Donc oyo eza meilleure occasion mpona bana en environ Mbanza, même ailleurs, baya kodécouvrir ndenge perroquet bamona yango en live. Bamona yango na bafoto, na badessin, mais sikoyo eza en face na bango, bamona yango en live, ainsi que neti baaigle wana. En tout cas, bino moko bozoyoka, toza na site touristique Tamio Safari. Donc conception ya site na biso eza mpo na bajeune, bapapa, mpo tolobi kaka bajeune te, même bapapa, bamama oyo bamoni ke kota avandi kuna, makelele ezoleka na tellement trop, donc bakohésite te na koya boye. Mais nayoki papa Tamio abimisi phrase moko boye na kati ya baphrase na ye par rapport à question na biso. Alobi site oyo olie bandeko babanda okende mosika, lelo ye moko ayeli biso en tant qu'entrepreneur, ayeli biso mpena mombamba ya likambo, mombamba ya lisolo. Donc site moko yango nalingai nayeba, est ce que biso mpe ntango tobanda oya awa na site oyo, koya kolala, kolia mpe kobina, kosepela, bapiscine mpe na bamai tozomona kuna kala te, bino bomona mpe ke awa mpe toza na chute na biso, ntango tobanda oya awa kolala na biso, kolia na biso, est ce que sécurité na kote oyo eza bien? Bien sûr, sécurité eza assurée, parce que oyebi, toza vraiment l'écart ya ville ya Mbanzango. Donc toza baprécaution nyonso pour que client nyonso oyo azoya na kati ya Tamio Safari, à n'importe quelle heure, akota malamu, alala malamu, alia malamu, asakana malamu mpe azonga malamu. Donc du côté sécurité, là, je vous assure, 100 sur 100, sécurité est assurée, parce que toza na baagent na biso. Mais d'ailleurs, d'agent de sécurité, totravaille mpe na l'État oyo aza pour rôle moko très important ya kobatela population mpe na babien na ye. Bandeko, ndenge bomoni site awa, ndenge bomoni yango, bomoni yango ndenge nini? En tout cas, on a vraiment aimé. C'est bien. Donc, Voilà, on a la chute, hein, c'est vers la chute. C'est tellement beau. Je profite de la vie. Nalingaki natuna pourquoi nkombo ya site na biso eza intitulé Tamio Safari. Bon, parce que vision, bomoni, vision eza monene, hein. Safari, toyebi qu'est-ce que signifie safari. Safari eza plus en site, hein, où il y a diversité de choses. Awa surtout, toza na un beau paysage, ne bomona bino moko, eza banzete mbila, eza na climat malamu, toza na chute, toza mpe na mini zone na biso. Bomoni, bomoni, je crois bomoni déjà perroquet, bomoni aigle, on a aussi un serpent, un boa. Mais avec le temps, banyama mosusu bakota yango. Moni, totie déjà safari parce que eza projet. Balobi petit à petit, l'oiseau fait son nid. Le 14 février, baamoureux faut bazala awa, baya mpona kosepela. Organisation eza ndenge nini? Ouais, du moins mpona organisation, toza na barbecue oyo eza lié le 14 février, vu que epesa ntongo mbi, eza journée ya baamoureux. Donc toza na barbecue ya viande, et puis chute eza na disposition ya moto nyonso. Entrée, du moins entrée eza gratuit, mais peut-être babiloko eza consommable nde moto ezali masanga, bière ezali, et puis à manger mpe biloko ezali. Donc ezodépendre kaka na mbongo ya moto akozala nango. Mais du moins côté ya entrée, entrée eza gratuit. Donc biso tobandi ya moke, mais ensemble na population ya Mbanzango, na population ya Matadi, ya Congo Central mobimba, na population ya Kinshasa, ya Congo mobimba, pourquoi pas même moto awuti Lubumbashi, un jour peut-être aye kosiéger. na Tamio Safari. Donc la vision est grande. La vision est grande, c'est pour tout le monde. Ça concerne pas seulement le jeune, le vieux, le groupe scolaire, les groupes académiques, le politicien, les entrepreneurs, l'opérateur économique. Oui, j'ai aimé, l'endroit n'est pas mal. Donc, on a adoré. Ce que je peux dire, c'est ça. Na nasekisa mpe population bawario bino moko boyoki ke awa toza na aigle. Bozangisa te koya bino bato bolela Fally. Donc aigle aza awa, boyokaka kaka aigle ndenge ye asala aigle, bino boya komona aigle, bino moko boya kodécouvrir aigle en live. Profitez la vie. Parce que so botali mpe tableau na biso, bomona baactivité, toza na baorganisation de séminaire, toza na baformation diverses, toza na aubergerie, toza na restaurant, toza na chute, toza na zoo. Donc yango nde omoni ensemble ya baactivité wana, yango nde esali Safari. Et Tamio eza justement nkombo ya promoteur. Donc voilà un peu résumé ya ebandeli mpe origine ya mot Tamio Safari. Vous voyez comme c'est beau. Il faut manger l'argent de vos parents. Toza mpe susu na piscine na biso pour les enfants, donc En tout cas, merci papa Tamio na likanisi na yo, na ndenge tozomonela déjà, ndenge tozomonela mpo ngai naza sur terrain. Eza te ke bazwi ngai ndenge ezalaka, basali montage, nakebima na poto, me naza na poto te, naza sur terrain. Yango toza sikoyo na kati ya site yango, tozotala makambo ezoleka awa. Biloko moko ya bien eza awa, kaka ndenge tozoloba, ndenge bino bozomona, piscine eza. Donc awa balobi kaka mikolo te, balobi kaka bajeune te, balobi mpe na bana ere moko bakoya. Baparent boye na bana, bovandi, bosepeli, ekosala mpenza bien. Donc boyoki bien explication ya site na biso Tamio Safari elakisi nini. Donc nyonso eza, balobi salle de fête mpe salle ya réunion ezali. Donc baformation ekobanda ozala awa à tout moment. Bon, pour moi, j'ai apprécié l'endroit, c'est calme. Et pour nous, les jeunes filles, on n'aime pas aller dans les endroits là, tu pars, tu es mal à l'aise. Ici, tu es à l'aise. Et en fait, il y a la chic. À l'intérieur, c'est le restaurant. C'est vraiment chic. En regardant comme ça sur la vidéo, c'est chic. Et en live aussi, c'est vraiment chic. Donc eza mpona catégorie moko de personne te, c'est pour tout le monde. Na kati ya site oyo toyamba tout le monde sans discrimination d'âge, discrimination de race, oyo aza boye, aza boye, non, c'est pour tout le monde. Déjà, le 14 février oyo tona activité monene. Boyebi ke chaque le 14 février ezalaka Saint Valentin. Donc Saint Valentin ezalaka fête ya baamoureux. Toinvite bato nyonso baya, baya kosavourer ensemble na biso. Je vous invite à venir découvrir ndenge moko mpe émission kombo nango Découverte. Bango mpe bayaki, j'étais surpris. Boye bodécouvrir mpe bozwi mpe ya bino quoi. Donc toza mpe na aire de jeu pour les enfants oyo tozomonter petit à petit. Même moi na 2 ans awa kose retrouver na kati ya Tamio Safari. Juste na souhaite bino soyez les bienvenus. Eza ndako na bino, tokoki kolimite bino te. Moment nyonso bosepe koya awa, boza libre. Venez nombreux, venez nombreux pour visiter l'endroit. Vous ne serez pas déçus, oh. C'est tellement chic, c'est tellement waouh. Regardez, imaginez, nous les belles filles, on est venus visiter. Ndenge biso tobando ya awa sur place, est-ce que énergie eza disponible, énergie moko eza ya bien awa mpona kosunga population oyo bawando ya awa mpona kozwa baimage, babiloko ebele, kozala en ligne na Facebook, WhatsApp, mpona kopublier bisika baza? Oui, bien sûr, toza na courant te, c'est vrai, mais oyebi ke technologie eza avancée, hein? Donc en dehors ya courant ya SNEL apesa biso énergie électrique, toza mpe na bapanneau solaire oyo tozosalela awa mpona koéclairer pendant la journée tout comme pendant la nuit. Toza mpe na groupe électrogène oyo ezoalimenter site mobimba. Donc kobanga te, oza connecté, connexion bien eza. On a notre partenaire Vodacom mpe aza na biso à tout moment. Je salue Caleb Mwanda. Donc voilà, et autre réseau, hein, na bika te Vodacom, hein, autre réseau mpe ezali. Donc voilà quoi. Donc connexion ya bien ezali, onavigue, oza sur TikTok, oza sur Facebook en direct, même so osokola. Donc tout est bon, tout est carré côté wana. Est-ce que ndenge tobando ya tokotondisa bapoche mpo site déjà komonela yango, peut-être kobangisa bato ebele, est ce que tokotondisa bapoche ou bien na mwa moke moke na ngai nakoya mpe nazwi accès na site, natamboli, nasali mpe babesoin na ngai oyo ngai naza nango mposa? Non mais sincèrement, au cas moi, parce que na rassuré bino que entrée na kati ya site est gratuit, entrée est totalement gratuite. Donc okoti na site gratuitement, de penser qu'à makolo na wana transport no ya koyela mpe eloko omela eza après moke, toi même pas na différence moko na cité, toi quasiment na prix moko na cité. Donc obanga na yo te, ata oza na mwa 10 000 francs na yo na poche, okose retrouver. Tout dépend kaka ya grandeur eloko okosala. Par exemple, konage eza na prix nango, kokota na site eza na prix nango, bajeu eza gratuit, bajeu gratuit ezali et voilà, os'amuse bien. Mais ata lo moke osepeli mpe oke mpe na souvenir na yo. Donc côté après kobanga na yo te, eza nango te o tolongoli sanza toketi na se te. Ya classe sociale nyonso, élève akose retrouver, étudiant akose retrouver, chômeur akose retrouver, débrouillard, entrepreneur. Donc c'est pour tout le monde quoi. À boire sikoyo, concernant manger, restaurant, boza mpe na service ya restaurant awa mpona biso bato bandoya mpona kolia, mpona oloba biso, mpo nga moko mpe na ozala na kati, peut-être bokanisa lokola soki ni biso nde bato bandoya awa mpona makambo ya kolia, restaurant, makambo ya kolia, est ce que eza assuré? Donc ndenge tolobaki, toza site moko ya sika. Donc chaque week-end tolambaka, chaque week-end tolambaka, mais tosala mpe organisation ya baactivité. Par exemple, le 14 février oyo to na barbecue, to na activité moko monene oyo tobengi bino boya. Barbecue ezali, bagrillade ekozala, bapoulet ekozala, babiloko ebele ekozala quoi. Mais concernant bato ya pique-nique, biloko mpe libanda ekotaka. Toza te lokola basite mosusu, okolamba ndo na palais, bozala groupe de personnes ole bosomba a bokoya na biloko na bino, mais tofutisa bino kaka droit ya couvert, hein? Droit ya couvert ezali sani ya lutu, hein? Mwa mbeli ezango talo mwa moke, je crois eza na 2000 francs kaka. Mais chaque week-end oye oza kolia. La semaine, restaurant ezosala te, mais avec le temps, so bopesi biso makasi makasi, c'est-à-dire quoi, so bozoyaka régulièrement, plus bozoya régulièrement, plus biso mpe tozotia makambo en faveur na bino. Lili mon bébé, Lili mon bébé. Français, bébé. Donc plus bozoya, plus restaurant mpe ezosala. Mais chaque week-end, on a nos plats préférés ou nos plats phares na kati ya site na biso. Mais aussi, j'insiste, moto ya libanda mpe okoya na biloko na okota, okolia, os'amuse très bien. Donc moto akoya mpe aza ne kale na kote kolala, avandi na ye à l'aise ti baséjour na ye ekosila. Oui, toza, c'est vrai, ne bomonaka bino moko de vos propres yeux, toza en plein aménagement, mais bachambre mosusu mpe ezali. Donc moto akoya mpe pendant quelques heures apema na ye. Ata mosusu motu esali mpasi, mwa 3 heures du temps apema na ye, place ezali, abanga te. Motu mpe akolala na ye mpe ata deux nuitées, une nuitée, place mpe ezali. Alors d'ici quelques mois peut-être, motu mpe akoya en famille, place mpe kozala, parce que toza en plein aménagement ya baappartement familial, ya baappartement VIP et baappartement privé. Donc kobanga no te, place wana soki oye, mbula ebeti, butu ekoti, ozobanga peut-être kozonga, ozala no kale, opema bien, ngongi mpe ozala te mpona déranger yo quoi. La petite est tellement kitoko que la de Le 14 février, nous, nous tous, nous allons se retrouver dans cet endroit. Et 14 février à Tamio Safari. Donc eloko nini olingi oyebisa biso, eloko nini olingi oyebisa population? Parce ngai naza moto ya liboso ya ngai mpe na oya na sac, valise mpona osala baséjour na ngai. Exactement. Bon, ndenge nauti olobaka mingi te, hein, message eza kaka partenariat ya biso na population congolaise, ya biso na population ya Congo Central, ya biso na bayike nyonso ya mboka, na bayike nyonso ya mboka, parce que eza eloko na bino. Seul on va vite, mais ensemble on va loin. Donc yango moi invité bino, venez, c'est votre maison, eza site touristique ya moto nyonso et je pense qu'ensemble toke mosika. Ensemble tosala makambo ebele ya minene. Donc voilà un peu. Alors euh, téléphone na biso ezali euh, 089 74 88 256. Wana ezali téléphone na biso. Soki mpoza connecté en ligne na Facebook, oke obeti Tamio Safari, oaime nanu page na biso mpe omona baactivité na biso nyonso H24 sur Facebook. Donc toza wana mpona bino. Et voilà bandeko balandi ya Santé Radio Télévision Sarah TV ka ndenge tobandi oloba ke tozalaki lelo sur terrain, tolekisi émission na biso malamu. Sikoyo tokomokóma na suka ya émission. Ezalaki bongo ndeko na bino, mwana na bino, leki na bino, na nkombo ya Mareline Mboma. Donc Mareline Mboma oyo ayeli bino masolo ya bien ensemble. Donc nazanga moko te, bino mo bandoyoka na nsima caméra na nga eza bongo ndeko Gypsy Esanga. Donc la plupart bayebi ye. Lelo tozalaki na découverte na biso na site touristique ya Tamio Safari. Bino mo bomoni yango na bilili, bolanda yango malamu et puis bokocomprendre ke émission oyo eza vraiment riche. En tout cas, napesi longonia epai ya ye moko mokolo site, le monsieur Tamio. Donc longonia ebele epa na ye, sans oublier ya Vini Semence, sans oublier ye moko Gypsy Esanga, ye moto aosalaka ngai nazala na bino elongo, nalekisa bataya na bino, kolakisa bino, komemela bino basango ya kitoko oyo ezosala ke tozala toujours enfermé te, tofungwama mpe. Donc bambote ebele epai ya ye moko mokolo chaîne. Donc sans oublier le père Hubert, ye moto aosala ke bino bozalaka toujours connecté, bozalaka toujours na baliboso ya baposte télévision na bino mpona kolanda biso. Merci. Suivez chaque samedi à 21h juste sur la Santé Radio Télévision Sarah TV votre émission La Découverte. Ezopesama mpo na kotalisa bino makambo oyo bino boyebi me boyebi yango malamu te.